Nasali na esengo ako presentele bino Mag FM ya mokola lelo batata ba mama mbote na bino. Marche ya opposition ezala ki prévu mokolo ya samedi 13 mai ezala ki bongo reporté pour le 18 kasi bango ba ebi bongo na concerté mokolo lelo pe balobi ba ko tambola mokolo le 20 mai prochain. Ezala ki annoncé pour na mokolo ya samedi 13 mai marche ya opposition ya 4 leaders oyo basali lisanga ya pour le Congo totangi ndeko Fayulu ndeko Matata ndeko Sesanga na ndeko Katumbi nde na yango bayebaki na ko saisir ville province ya Kinshasa na nzela ya bakontina yango pour na kotalisa bango ete bango basepeli ko sala marche awa na capitale ya République démocratique du Congo. Na sima na yango gouverneur de la ville na vice gouverneur na ye bayebaki bongo na koyamba ba délégué ya ba parti politique oyo 4 leaders ya opposition batindaki pote bayeba na ko sola na bango pour na gouvernement provincial ezwa ba dispositif esengeli pour na encadrement ya marche. Kasi nakati ya échange wana esengeli to simba ete jantinimba kangobila talisi ete moyen marche wana esalima ezalite pour na ba raison sécuritaire. Kasi totalisi awa ke marche oyo ezalaki bongo projeté et pa ya ba ndeko ya opposition pour na kota il saite esengeli bongo consensus esalima na o etali composition ya bureau ya commission électorale nationale indépendante CENI na mukuse pe tenu ya élection apaisée na décembre. Na sima na yango opposition ezalaki partante te na décision au gouverneur de la ville azwaki po ete marche salema mokolo ya le 18 mai prochain. Kasi bango après concertation mokolo ya lelo na Faden House basepeli komema marche na bango mokolo ya le 20 mai oyo ezali koya. Bana mboka oto kutana kina bango bapesi makanti na bango par rapport ya marche ya opposition ezali reporté par bakondia ville province ya Kinshasa. Bande kona biso wana, il devait savoir que na katia RDC lelo opposition eza sunesikate parce que président Fatih aza emen na batunyonso. Pi biso bana mboka tolobi toko yate. Donc obazo luka wana, so bazo luka makila bana ya mboka etang ekotangate. Parce que prévané to moni depuis toujours pouvoir na biso, président Fatih akamba ki ekolo. Pi apese ki na mboko nanzam et jusque là présent, o yonyonso ezali lo kola bande ko bazo lukezo simbate. Alors tant que jeune, na kosenga na bande ko nyonso. Oazali elenge mobali totika kozala ba instrument oyo batata mikolo o ba échoué déjà o bazana exemple moko ta ko pesa biso ba gêne bazo lukaka ka kotia ba trouble déjà dès le départ au mon niveau les calme nga na tio comprendre même pas que non oui lobby ezande les 13 parce que jusque là tout moni ba groupe moko te parce que ba gêne ba comprendre non il faut tous aligner na sima tata école mais ba ko sala na yebite ba ko tambola ba ozala kaka 4. Parce que pour Bazala, il faut population massézale. Ce biso bilenge ba jeune toboy. Tobi to koyate. Ah ngana ko kamwa mingi ya koyoka susu kombo ya opposition na Congo. Opposition ezala esusute. Groupe ya batu oyo wana bazali kolobela bango mingi, bazabe étrangers politiques. Bango nyoso wana. Na ko kamwa na bi opposition ezala ka l'époque IDPS. Mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi déjà le bi keza opposition a pété. Po nanga na koki ko lo ba ke batika bango eloko moko te malongo e kozala kuna. Parce que na sorti ya union sacrée batunyo se ba mona ki plein zala ki a craqué. Ba o ba ko landa batwana na sima baza be étranger. Eza na opposition moko te malonga. Na cadre ya Kin Bopeto Bosimba ete Major Mulumba Kasongo Mohamed azaki na terrain pe abengana ki baike nyonso yo bazali koteka na nzinga nzinga ya wenze tozwa mi na rond-point Ngaba. Moto moko te akoki kozala likolo ya mobeko liseseye etindi Major Mulumba Kasongo Mohamed oyo azali commandant ya rond-point Ngaba a assenir milieu na ye lolenge kaka gouverneur ya ville Jantiningo bilalobaki ke ba marché pirate eza na place te opération coup de poing ye azali wana liso likola liso pona koyebela nani alinga bebisa mobeko tala neti boye azo zongisa batu na nzela pona ete rond-point Ngaba ekoma vraiment polele. Opération Oyo, le gouverneur de la ville à Kinshasa a appelé ça comme opération à coup de poing.
opération wana ezali temporaire te ezali opération ezali permanente il faut que ezala permanente et biso tant balancer ngo biso totikali photo et faire exécuter opération wana totikala pour faire appliquer mesure yo bakunzi ba pesa ki pour que koto lungula ba marché pirate na banzela ça c'est de 1 de 2 il faut tout lutter contre l'embouteillage. Embouteillage actuellement na rompenga ba eza tozana bête noire ezo déranger biso makasi mikolo yo ezali ba mabulu oyo ezali pembeni ya avant entrée de Guiniwana nzela ye baby makasi place wana et surtout que awa ezali national numéro 1 oyo esika ba grand camion ezo sale ba veille vient à tout moment donc nous sommes bités à un problème très sérieux mais toujours croiser ma beau côté toujours bunda kaka. Ba mama oyo batekaka ba wenze na bango le long ya rompanga ba esalaki bango pasi. Kasi major Mulumba Kasongo Mohamed alobi mobeko ezali mobeko esengeli etosama pote population oyo komi na rompanga ba etambola sans difficulté. Ba mama oyo bazoteka na balabala tolongola bango na balabala puisque soki bango bazoteka pembeni ya nzela bazo créer embouteillage. Ole ke mutu atambola côté za prévu puisque a nzela basela ngo ezana na ba place ba piétonte. Alors, les gens sont brisés maintenant des balles de caca dans ma cadame. Et chauffeur peut accoufrener. Tant qu'on freine pour que mouton les tout ça, en tout cas, ils ont créé un embouteillage. Néango, il faut commencer que vous d'abord le marché pirate. Ce que marché pirate est longué, et quand même, tout, ils ont fait faciliter au moins les présents de la paix fongame. En tout cas, Moussala Oyo Major Mulumba Kasongo Mohamed azali kosala na rompanga ba topesi elongo ya papa. Yone ozali kosala lokumu ya police nationale congolaise a na mabele ya rond-point. Tala lelo, bato batamboli na kimya nyonso na miyibi bazalaki misu pai pai pote bazangaki esika ya koyiba. En tout cas, elengi penza. Soki ozali na rond-point ngaba ndeko nanga ndimelanga veni ba ipasi ezali ya kobeba makasi na tronçon nango compris entre rond-point ngaba kino entre Rigini botala bino moko bilili oyo. Tozali na route ba ipasi na rond-point ngaba oye kaboli bongo commune ya Lemba, commune ya Ngaba na commune ya Makala. Na tronçon nango kobanda rond-point ngaba kino entre ya Rigini ndeko nanga ndimelanga tronçon oyo ezali impraticable na ndenge ya kosakana te bino moko botala na bilili ndenge ezali awa koleka ya mituka ekoma mama na problème pe koleka ya batukutu kolobela te po bateki o batekaka ndinga ndinga na wenze awa bakoma na bango kotanda ba article na bango kaka libanda yango ezali kokoze en tout cas impraticabilité ya nzela koto oyo nde na yango bayike o tukuteki sur place bango balobi boye na micro ya Mac FM babugumese kaka rompwenga ba police ba ukanga ba receiver nde musala yango wana koto nzela zo kufa bobi misa mikanda ba shoki zanga mutula makolo mitugezo kufa yo bimisi mikanda ya autorisation de transport contrôle technique en plus pena no mikanda ngo zana onte o connecte za mabe bazo yo kangela kanini po biso bote o souffrir to bo mamituka boye mitugezo kufa nanu nzele zate donc soki de remorque tenga mi wana toute la journée to salate moi to kanga mikaka awa nzele zate tala ndande ke komi ebukani me ba konza moka ba bongisa biso nzela baza na idea mu konza moka fachi za na pose ya congolais za la bien ba collaborateur nene ba osala babe ba sala malamu po na biso peto za bien to sengi kaka na ba konza Kinshasa en tout cas ba ya kobongisa route o ya ba ipasi po ezali route moko ezali très capital na o etali bongo trafic ya ba marchandises kolongwa awa ko kende Congo central et au sale loko soki bobongisi yango na mikolo oyo ezali koya po kote oyo soki mvula ebeti a ndimelanga na bato koleka ekomaka problème kosieta na kosieta na Kinshasa musala ya SNEL ezo sepelisa ta mukete poso otali lolenge ba poto oyo esimba ba cable ya courant électrique ezali na ba condition ya malamu te. Ba poto ya SNEL oyo mesana komema ba cable aérien na ville province ya Kinshasa ezali kokoze problème makasi
pour ce que tamboli presque na ba quartier nyonso na ville o komona kaka ba poto yango e koma déjà démodé msusu bukana misusu kutu ezalaka lisusu te kasi o komona ba câble yango ezanga nango soutenance misusu bana quartier nde ba koma koluka ba bambu to pe mabaya ba beti pour l'essentiel kaka câble ezala likolo kasi ba kote msusu soki pe otamboli okomona ta basulie oyo mesana kokanga ba kable likolo po ete ezala stable ata ko mupepe ya mvula eleki eningana te mpona kokoze badega ezali te kasi biso tomituni est-ce que Snell oyo azali bongo responsable ya secteur amonaka makambo yango to te po ete bato ebele bazali ba victime na exposition ya ba kable aérien oyo par manque ya ba poto en bon état esi ekweya eboma bana eboma batata eboma ba mama misusu pe soki edembeli na se eke mvula soki ebeti ndeko na nga ndimelanga soki oleki wana okozala elektrokite olengi na ndenge akosakana te misusu ememaka pe bato na liwa na yango biso mage FM tobendi Snell Matoyi ayebaka na kosala suivi ya bapoto na ye oyo emesana komema bakable na ndenge ya likolo po boye ezali kitoko te mbongo ya facture bafutaka bino te bozali na kese leta pe apesaka bino mosolo mpona fonctionnement kasi pona nini makambo ezali kotikala boye ezali malamu te Toti kalika na secteur électricité po totel sabino ete mikolo na Kinshasa courant ezali komoni tabayike pasi makasi. Tozali na engomba mokonzi Kinshasa oyo bana Kinshasa ba mesana kobenga Kin Label. Kasi kin yango ezalaka label soki mwinda ekopela oyo tobengi courant to pe électricité kasi mikolo yo constate osali ezali ete dans presque 24 communes ya Kinshasa Snell a ko servir ba bonné na ye malamu te talandeti awa tozana masina bipai nini bango balobi courant e koma pasi soki ba konti ba ta biso ba ozwa ta solution na courant po biso to courant to mona ngo te to yo kango kaka e ya kango pété mais ba ta Snell ba zo na ba farti ko pesa to mona courant te Tokite kipe na kan luka bisika nini bana mboka o bazwa minanga liema batalisa kibiso pe pasi na bango na we tali bongo pasi na bango na we tali lotiliki makamunyo so pasi kura pe zate 20h mutazolala eske mutagolala ba 19h 20h Mag FM ekita kibongo na département de distribution de Kinshasa na direction régionale Kinshasa Sud Oezwamina limité 12e rue Bisikani tokine ko kutana na ba responsable la secteur baebisa biso exactement qu'est-ce qui ne va pas pour courant et comme femme de nuit pour na mibali pe homme de nuit pour na basi c'est-à-dire et kendara 5h topé 6h yango ezonga kaka minuit topé 1h ndebo topé simbela na ba konti bae bana ko tala secteur o électricité pour mboka morote ezala emergent na kati ya molili tokitaki na kimbanseke poto tali sabino lolenge nini kuna baike bazali konyo kwa maana problème o etali banzela tala lolenge nini ba kinwa oyo bazwami na ngambu oyo bazali na difficulté ya transport po ya liboso banzela ezali na mte ya mibale moyen de transport ezali koto ezali kaka tukutuku c'est-à-dire moto soki ozu yango atana mwa distance a muke mosolo ya muke okopesa ezali 2000 francs donc bachaku mibale ezali pasi na bana mboka ya koto yo ba préféré na bango ba kindaka ba trajet ya mulai na ba charge na mutu po mbongo ya moto ezali te boyo ka bango na kana makurupo ba moto ba pesi bisi mwa kaka après nzela ne bisi benzela wa ezali sous madame te kuna nzela ibeba ki ma moto baso ki me biswa moyen ke na moto ezali te moto
il faut que les gens soient tous les gens. Pardon, bon, je suis vraiment, je suis vraiment, je suis ma casse. Je suis habité, je suis en carte capitale, mais je comprends que je suis en carte capitale. Parce que, soit disant qu'il y a une commune qui a ça, mais il y a une année qui est en boca. Parce que, ce qui est en condition, c'est très difficile. Surtout même ba mama na biso bazo kemba banzela mabe banzela zo buka na vraiment même l'état zo reconnaître biso te même ya kobwa ke la biso même ba terre jaune ou bien kobwa ka même ba matite ko kokunda ba bisike zo buka na bon singa za musika bon ngamo ka se pelne ke makolo pona boy ko futa moto po moto ti kuna 2000 francs na moyo ke 2000 fois e pesé mo atambula makolo moto ba linga ka 15000 bona moni ke comme une bonne zao kokate on a akeka makolo na futa demission na moto mbongo ndezate on a kena makolo male male awa na kimbanteke mingi mingi na quartier panga na kamba mulumba bandeko oyo bazali na difficulté mingi pe basengi vraiment na bakondi ba luka solution na oyo etali ba déplacement na bango po koto oyo soki bokanisi pe na tina kotela bango banzela po te ba mituka e banda kosala ba trafic ekoza leloko moko ya malamu mingi ekosa leloko centre hospitalier Dominique Lecœur ezali esika malamu mpona yo mwana mboka oyo tungisa mata mulai na bokono kende okozwa traitement na tango mukie. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba kongolais mingi po mo bange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa so ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate ko kende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur prise en charge ezali assurée et sengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecœur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital te benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali ba koya kozwa yo ti na ndaku pe ba bandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital makambo boye okoma na ngo pai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecœur te. O tuningai centre hospitalier Dominique Lecœur ezomi wapi. Boki mambangu na quartier Joli Park, avenue Ring numéro 4, plus précisément na commune Yangaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo, la santé n'a pas de prix. Boyoki centre hospitalier Kafek yango pe ezaliwa na nzela ya pareil na bango babengi prophète ekozwa na tango mke maladi oyo e deranja o tamulai. Otamboli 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 solution yango yo centre hospitalier Kafek etritaka ba maladi ebele presque ba maladi nyonso oyo eza na kati ya mokili. Tozana probleme ya basi oyo babota kate. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa.
rhumatisme, hernie discale, tous ça n'a spécialiste et oyo bazo traiter yango makasi. Problème il y a AVC. Oyo riba musubazo kende ba poto. Oh na domaine ya poison, tika na yo, pardon bon di melangai, centre hospitalier Kafek, domaine ya poison, en tout cas à tes ans retardés to rapide. Awa, soko ye, ato tika la ki na 2 minutes ya liwa, yeba ke soko zwikis. Ozui solution. Biso toza nanguya parce que toza na machine moko oyo to yaki nangue na poto ezo detecte kito problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e detecte yango ezo talisa tant oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Tingaka oye ba ndenge nzoto na ezali ko tambola to oyo kabati kotake ya machine ya mundele ndenga za ko detecter ba maladi nyoso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka oyo ezali koya pwe oyo ezali sika sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko detecter ba maladi nyoso. Okosenga te o ebisa médecin onongai na zo bela boy na zo bela boy te appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zo zuwa maladie nyonso oyeza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyé kozaka maladie wana appareil wana est proposé li sous traitement ya mutu oyo il faut qu'on pèse à tel période otoza na promotion ezala ba examen ezala ba traitement ba activité nyonso ezo salama awa na centre hospitalier Kafeke ezana kati ya promotion oza na Rompwe Ezo, Sima ya Station Lodge, Avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sid, commune de Kalam. Numéro de téléphone Nabiso 085 041 14 07. Alanga nzembo beta tour na studio Liloba, oyezami na 14e rue Limité Industriel, kuna okoyemba na ba condition kitoko. Bakolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mamba nguna studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda Studio Liloba ezali na kalite ya kosakana te ebongo ba kita ebongo ba micro okokuta ngo esika mosusu te kaka na Studio Liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelu po awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na États-Unis nzoka nde oenregistreki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo muke kasi basaleli yo musala ya kalite oyoki Boki mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi ozamo bimba akei ezali na ndenge longo bani oyoki boyebele. Mage FM amokola lelo esuki awa nazaki na esengo ya kopresenter bino yango tika na pesa un grand merci na équipe redactionnelle nyonso oyo esili na kosalela bino musala kitoko wana tobandi na LMK Mizegele oyo azali bongo kobela prompt rétablissement na yo pe topesi un grand merci na équipe technique oyo accompagné biso mokola lelo bilili ya kitoko oyo bango bazwi biso pe montage ya malamba asaleli biso tokutani na mikolo oyo ezali koya.